l'isolo na yo na nous permet de King Kester mener pour que Kota intégrer Dream Team. De 15 ans, 18 ans, 20 ans comme ça. Donc j'ai l'expérience Oyo, éviter parce que j'étais le pilier où il y a King Kester mené, tout ça qui deux personnes. C'était moi qui a joué Kiwanzenza. C'est moi Eric Masudi. C'était moi qui a joué Mutombo Dikembe MBI Woo. Les solos, Omoni, ils ont déjà passé. Maintenant, on vivait dans le présent Yves. Ok. Omoni, passé Nangaï, ils ont passé. Mais tout ça qui un bon temps avec King Kester mené. Vous êtes sur Top Media TV. Shalom, shalom, peuple dédié de partout. Vous qui suivez cette grande émission, la réalité chrétienne avec Yves, Ipan, Tossa, directeur d'info, la finale avec la série continue toujours dans votre chaîne, c'est pas promo D143. Voilà, nous sommes déjà avec Eric Massoudi, l'ex-grand animateur Pemenia, King Kester Menea, et puis voilà, ça là, ensemble, Nabandeko Sampaio, Guy Moller, Zoé Bella, Nabandeko Moussousou, Basaka. Dream Team na bango oyo salaka ke bakataka concert munene na Zénith Olympia ya King Kester mené lelo akoli mosai na Nzambe asali ngolu ayambi comme Seigneur et Sauveur aussi son maître andimelié na etonga ya bima azota to la lelo mosala mosala na Nzambe ou peut-être bande comme ça bazi les kama on a été bazi occasion on a été kokoma bana na Nzambe bien néanmoins Nzamba sali ngolu lelo akomi mosali na ye. En tout cas merci na maman Émilie Zebamote mais tous peuple la meto maman Dikelemba Billy Fumuka Fondation Tosunga Bavev Norfelin mon ami privé pour prendre du bon en casa Canada et sans oublier Christ était mon futur grand frère propre Jean Robert Kalala les savants de la RDC la force qui a été montée il y a maman la Nicole maman la parfaite dans Paris. Merci à toi Pierrot Mazalanda, merci na mon ami Tadi Ngalapa, merci Eric Massoudi pour on demi invitation à Bisson à moi et salut ce plaisir makasi d'abord santé na yo et puis mosala oyo poni il y a Elanga Tata nabi dans la facilité mais Nzamba pe sa yo makasi encore au progresser vraiment dans mosala na. Alors Yves, d'abord bonjour à toi. Bonjour. Merci beaucoup au pressing invitation à yo. Merci. Et je salue Banatou Église de Jésus-Christ Esprit de la Vérité Bima. À d'autres parlant, chef spirituel, apôtre Bolia Emmanuel, Bolia Inzo Kasmir. Je le salue Kota Zali. Bon dimanche à toi. Bon séjour na yo papa. Donc nous avons une question na yo. En tout cas, la question c'est yo, la réponse est là. Dieu m'a appelé Natananga et Natiki Baninga Nanga pe Natana Bango. Chacun a sa appel au Nzamba Benguié. Eric Massoudi, peuple de Dieu, fanatique tout au Boeba Eric Massoudi à l'époque, en 1997, donc 97, Tito Keneba 2000 et quelques 2013, j'étais vraiment dans le monde, mais le Seigneur m'a récupéré par rapport à il faut pas exploiter devant le Seigneur. Ok, ça c'est bien. Nous sommes pour que tu aies une émission à Bichot, il y a Lelo. Prière. Nzambe tata muza 50 tata komone kumisama komone sanzolama. Nazong sima tonde pa na yo parce que pesi elaka katina Yves pona kozwa muumbu na yo kolonanga. Pona ko pesa émission au peuple de Dieu va comprendre était sommation était venu zama futu tête fatigué chargé je vous donner le repos. Kolona repos au pesa katina muumbu na yo pe ekita katina Yves pena émission na bango na ngwa mu santu ko banda sikope libela na libela katina ngwa mu santu. Amen. Amen. Voilà, amen. Merci beaucoup Eric Massoudi, grand animateur. Alors, l'isolo na yo na nous permet de King Kester mener pour que Kota intégrer Dream Team, Dream Band. L'isolo au moni est déjà passé. Maintenant on vivait dans le présent Yves. OK. Au moni passé nangai est passé. Mais tout ça qui un bon temps avec King Kester mené à que cela me repose un peu. Mais nous ne sommes pas à lui. Parce que Bible Kolobake en 46 ne confie pas à l'homme parce qu'il paiera, il passera. Mais confie à Dieu de Jacob, ne akofungola miso akopesa tout que vous en avez besoin. Donc dans les moments et dans les bien moments tous qui na Kester mené on a vécu les époques kobana 97 ne na pesi awa. Tu 2000 ça la longue histoire et peuple de Dieu batmusuba ba kinga été Eric Massoudi mutaboka ke Chakuli Bondas c'était moi. Et mutaboka ki na Congo bolingo ebele na Fimbu c'était moi.
et babonga kitoka kule na kupeka masasi, c'était moi. Mais lelo na komi mumu na nzambe baza kobenganga Mons Eric Masulu. Donc je ne nazali ngisi nazonga susu ngote ya sima, mais to betesko Masulu ya mais néanmoins ko rappeler batu ka même moi biloko mikie o le cas qui c'est pas ça qui permet qui question mener la kisi ba biloko tout yo mona wana est fortifié ndeko moko pe ndeko moko pa na ndaku azala ki pe na mondo peut-être sur à juste témoignage Eric Masulu te akobo mona te to mona ndo so kapaya quoi Kani ou peut-être quoi ni comme ça kapaya tout le monde a plus ça témoignera même dans Facebook na yelo bela mona nzambe na part na yo pe ezala mieux pour na ko sauver ba âme oyo peut-être ba zaka la kama musique oyo bazo démérer nango mais ba éviter que lobby vie musu spécial. Oui, merci pour la question, mais Église de Jésus-Christ Esprit de vérité non va pas une opportunité té ya ko se lancer na témoignage. Et puis biso témoignage vraiment ezalaka vraiment té. Donc kolonenga salel katinanga. Donc, oyo baza koya na kati église de Jésus-Christ Esprit de vérité bima. O ba Eric Masulu. Baza omonanga déjà que j'ai changé ma vie. Donc vie nanga eza sunenge eza quitté. Donc pour na couper ce témoignage, c'est trop dur parce que c'est avec écrit par rapport à l'église de Jésus-Christ parce que nous avons une organisation moko eza kat na biso na ekambeli na biso neto bengaka. Ça veut dire makamnaza koloba d'autres ils vont comprendre d'autres ne peuvent pas comprendre par rapport à témoignage. Témoignage c'est bien. Je peux dire les témoignages parce que mbeleza ils a des tranchants la TV. Parce que là peut-être je peux dire la témoignage et blesser laisser mutuboé ça concerne tozaki na carte dedans na baninga tozaki na bango. Je peux dire les témoignages comme ça mais ça c'est comme c'est trop choquant. Donc ça veut dire je me gardais Seigneur Ayebi ona zaki vanaï. Voilà, mort qui est mené tout le monde va nous belé babima baloba que témoignage isa ebelé que les papa qui est mené à na paradis dans le lieu de tourmenté mais aza ne paradis ne fumamité mais aza na lieu de repos. Wow. Je sais pas. Nanga mona lelo za mosena nzambe est-ce que puis nzambe il s'appelle ça révélation moko sur la mort qui s'est mené est-ce que lobela yo et vous allez tinini beaucoup comme je l'ai dit nakoki kolobango sur la télévision té par rapport que je vécu pendant lui pendant de 15 ans 18 ans 20 ans comme ça. Donc j'ai l'expérience oyo batu mususu ba éviter ongana parce que j'étais le pilier oyo ya kinkese remené ya tozaki deux personnes. Moi et Guy Moller. Mais Guy Moller a tikali na ye na à l'instant dans le Lubumbashi. Donc je salue Kotazali. Mais je conseillais Batu Mingi, faut qu'on repentir. Parce que le temps est mauvais. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Parce que les lots, comme je dis, 49 ans d'âge, bientôt 50 ans. Donc il faut qu'on ait déjà ciment. Parce que tout ça, c'est sous les bossos, que les bossos, tout ça, sont ciment. Yves, au moins, grâce à Nzamba, il y a d'autres bâtiments à monter. Nous sommes dans un hôpital, nous sommes dans un accident, nous sommes dans une mort subite, nous sommes dans une prison. Donc on a eu la grâce. Pour nous manifester grâce à nous, je remercie l'Éternel tant que je vivrai. Je remercie l'Éternel tant que j'ai soufflé. Tant que nous avons vivre dans mon nez dans Zamba. Et nous avons ce côté, on a été pour nous sabatuke, nous avons ce témoignage à crime, c'était moi qui a joué Kiwanzenza. C'est moi Eric Masulu. C'était moi qui a joué Mutombo Dikembe MBI. C'était moi qui a joué Fimbu Obaza Komona. C'est nous. Donc j'ai participé dans l'orchestre Cultura Pays Vie, mais les lots Cultura Pays Vie, ils ont une chemin dans Obaza Kosala. Nous avons un chemin dans Obaza. Pour le témoignage, c'est trop dur pour nous la télévision comme ça parce que c'est choquant. Voilà. Mais réponds-toi, Bato Baza Kota la Bisso, pour rajouter tant quand les jours sont mauvais parce que le temps vraiment c'est mauvais. Voilà. Tout va émener dans lieu de repos, dans l'Obama. Le jugement est allé. Ndenge otambo sivi na ona boenge bena semokili. Le jugement est allé. On est allé selon Bato Balobaka. Comme moi je vis ici. Nani okoyeba soki na kufi na zongi samoli mona okota lolo be na okota paradis. Hein? Ça dépend de lui-même façon atambusa ki vina na sia moi na mikolo okolo apesa ki pour ayeba ko kota rwamdi. OK. Ben to ke mamuke na koyamba nkolo na yo ezaki denge nini? Pour to yebi yo orchestre su gobe ezaki a ndeko na biso Félix Oise quoi. Koko malelo pasteur lelo mosai na Nzambe salimi ndenge nini?
esprit biso ta wana néanmoins et puis ça peut bande comme chose pour ça ko salela nzambe néanmoins témoignage oui. on peut témoigner oyo monana oyo au sala na oyo za bongo musique mais koko mana o pembe na nzambe ça le mangi ndenge bon koko mananga jusque pas nzambe Seigneur asala qui appelle et pas moumbo na ye apôtre Bolia Emmanuel Casimir Ozali chef spirituel le représentant légal de l'église à toute l'église à Bima donc ezaki nazoki ngolu na okota contrôle ne mutu ya koluka ke atalisa yo monga ovandi oki oui na kinotel ça contrôle comment vie nanga eza ko passer comment je peux me passer ma vie comme ça donc quand on a comme pana e façon za koloba nanga ezaki makambo nga na penser kete donc on a pensé c'est pas oye alobaki mais oye alobaki ezaki siko makanisi na nzambe donc ezaki na makanisi na zonga poto akomoloba nanga frère kolo bengi na katelanga na yo frère okosela kolo bafungo kolo za kofungolo miso frère okotambola mikili oyo ozana ngoko kena donc j'étais vraiment choquant na makambo loba nanga ndina moyo ki tozaka même langage mona Seigneur té tozaka pe même idée na Seigneur té donc quand il me dit ça donc plein directement na kati ba barbe na kati basuki nazaki vraiment abattu ndé na osala songe parce que nazaki maladie tant on a beli makolo nanga e bana ote masusi ka bongo était masusi de mena yo lota ndoto mama dedel na likolo ba otanga tonga baza koyemba nga nazalaki maladie yobikisi ngai yawe nazongisi se matonde kumbama na yo yawe automatiquement nzoto nanga ba faculté tout nzoto et bien à partir de là tant on a côté contrôle par chef spirituel directement maman Dedel maman Dedel azali moi c'est mon kamba liboso ya papa Bolia lelo azate papa na biso molimo ou atiki lelo le bateau armé ya apôtre Emmanuel ou aza chef spirituel papa na biso liboso OK papa ne na mosuni na molimo donc même avant qu'il n'ait pas ya Mosakoli Konde et plutôt Bolia ils ont déjà et le comment etinda ki ou bien au reva kiango les non ça veut dire en fait ndago zoyo to bota maka déjà na likabona nzambe sikoyo tango na komi naza mondimi abima nazaki mondimi abima donc naza ko ya bima ndengi ba peuple tout ba ya église na pena za bongo membre simple okay. Donc je n'ai jamais qui na koma o swending na administration ya makambo Seigneur non donc tango na sengi audience na kutana papa ezaki batu bazaki belé l'église à Bima sur 196 personnes nazaki neti 495 personnes mais mokolango chef spirituel ayamba ki susté abe bon boya lobby mais non yambaka batu misato donc yekoti na kati ya bureau na ye abika bayambi batu misato kombo ya babenga ngai mutali boso ze kombo Eric Mansoki ya mibale za kiser na biso moko abana obeta na jusqu'à na quartier latin akena na epé na mona ke soutenir moko akoma mama dia connaître to zaneti lelo wa le quartier latin wana nani ezaki ser les caspino j'entends minani ya moi sibo na kombo kimenga et donc la danseuse OK donc abeta kina ba danseuse akala mo chuchuna Chuchuna, ok. Tozaki biso misak. Donc elekela kingai sur première personne kombona si ba otanga kombo ya 95 personnes 95 96 97 mais to côté qui na contrôle et puis contrôle c'est là qui me corona mais nazaki vocation Seigneur à partir du chef spirituel représentant légal apôtre Emmanuel. OK. Voilà. Il se fait que aujourd'hui ndakawana ben kokoma pembeni na ye pour que alobake nature Moussa Nzambe, est-ce que c'est facile ou c'est difficile? Nature kolo. Ah bon, kolo. À commission Moussa Nzambe. À travers ya moumouna. Voilà, ça c'est bien. Alors ça les mains expliquer biso pe wala. Mais je l'ai expliqué tout à l'heure. Oui, mais la façon wala on est salami ba bengi si au côté parmi 100 personnes. Na yaki kokota contrôle. Donc natalisa makambo nanga ndenge batu ba pensaka hein netu bana opensa to sala quoi. La consultation prophétique. Voilà. Quand on a côté na audience il y a prophétique hein et ça là qui par rapport il y a nombre de personnes à tel qui bateau bazaki belé na kokate fona zonga ndako mais à kataki audience wana abia obikola bateau société to ya lo bibiso nyonso mais tant que côté na bureau na e abenka ka 3 personnes
Na 3 personnes, moi j'étais le premier. Et la deuxième c'était Chouchou na Natangé Congo. La troisième Azakim a commis maman diaconaise dans l'église à Bima. Donc c'est ça qui est notre vocation Seigneur à l'imam. Kobanda au bandi na bandi wana nde akomo pesa skoba orientation. Kende salabo salabo ba kende boy salabo. C'est pour cela na koma ki mombo na nzambe. Il y a cela combien d'années? Ça fait déjà depuis Nazui Mukano na nzambe depuis le 10 octobre 2019. OK. On a commis mombo na nzambe. OK. Ça c'est bien. Alors le loba ndeko tala yo, o ba ko plus na kati ya musique. O ba ko na kati ya via débauche tout le ba bongo bobo ndé pe ko sala ngope mwa mingi. Non, alors c'est tout à fait normal. OK. O ça bango nini? Ba o pe ba yo ka musique on a jusqu'à présent. Pour les na ba album na bino mosala ebele ba neko batikala na ngotili na matoyi na ba voiture na bana mandako na bango ça bango ni aseneti mo botala yo aussi ba collègue no ba musicien o bazo démérer toujours mosala la musique eza likabo pona mutu oyo azwi vocation nango na koko kanga likabo na bango te voilà mutu na mutu nzambe atie na temps na ye na ngonga na ye yango moni kolo azali maître de temps et mettre des circonstances. Donc ça veut dire bah au bazana monde wana nanu na sengeli bangongolo pa kolo au bazana bilaka ya kolo kola benda bango na elanga na ye. Donc ngai tinga na za mosai. Nga na kolo bakaka o na koyoka o kolo nanga alobi. Donc ce qui alobi te donc na sengeli bangongolo et batela bango na molimo maele racheter le temps car les jours sont mauvais mon frère na za kindeti bino. Bon, se souvenir tango muta kufaka na cimetière bakomaka ngape nazalaki lokola. Ça veut dire na minute to ndenge moko parce que to kufinante. Donc to zana na vivant faut to kumisa nzambe oyo to za kolinga to pesa lokumu. Dans le minute lo kumu ezaka pa na nzambe if. Pas nzambe. Na bafana alors o ba yoko na bafana en tout cas na lingi bino mingi o ba ba Eric Masudi te lelo Masudi yeyo na komi mosai na nzambe homme de Dieu bakomo benganga Mos. Au combo zakana matoyi nangate mais le nakomi Mos Eric Masudi. Mos on est où tu es? Ça vient de la Bible, Mosakoli. OK. Prophète. Ça c'est bien. Alors ezana eloko moso de tout noté des années moi mabe makasi pona biso. Déjà nzamba lobelelo nini pona mboka Congo. Nzamba lobelelo nini pona ba ministère mboka Congo. Nzamba lobelelo nini pour nous passer dans le Mboka Congo. Bon, là nous redinda. Pour on dit vraiment que oza lelo mosakoli, oza naïf vraiment à face na biso. Nous redinda vraiment pour na makambo ya makasite. Mboka na biso Congo eza béni. Amen. Seigneur abatelango, Seigneur acha loboko na Mboka Congo, acha pe loboko na ba musiciens oyo nanu bazu vocation pa kolote baya basala mosala na bango na bosembo nyonso. Congo eza béni, eza na richesse oyo nzambe apesi yango ayebi ndenge nini akopambola mboka na ye. Voilà. Mais mosala oyo apasi ils ont du mot kokoka supporter kosurmonter makambo nyonso surtout na mboka Congo, surtout mosala na nzambe mosakoli kombo wana esonaka déjà mabe lelo babima ba escroc lelo baventurier ba mythomane lelo eza basene nzambe ba menteur surtout plus ba témoin ba prophète ondimi yango est-ce que kokosi monter makambo nyonso surtout bazoloba na kombo kolo Yesu yo bengi nga nalanda yo na boite lelo yo tondisa ngai na nguya pongai na sepela na yembela na tonda nzambe nanga kolo nanga obengi nga nalanda yo na boite lelo yo tondisa ngai na nguya po ive asepela ayembela na tonda nzambe donc kola benginga eza mokumba na meme konoso donc na nyonso tu oya benginga ye mo mto zo fardo yango parce que na okokate na mo makasa mosu na okokate if yango mo na mbelo nzembo oyo kolo benginga yi tondisanga na nguya makasa na okokate voilà c'est ah donc ça c'est bien en tout cas vraiment nous sommes devant l'homme de Dieu devant Moshe Nzambe à Makassi donc nous en est à Waliboso
Ouazali Bongo Eric Massoudi. Ben, pensez dans le na Nzambe ezanini. Est-ce que vous kenda na oyo toyebi musicien soka longo ya mokili so akomi ya Nzambe disque album il faut toujours ça là une chanson pour nous remixer Nzambe ne bande on sala ba débat ba faire na biso ba Carlito lelo pele ki na yela ça na bosani kuma encore kiminga wa yimba ba JDT lelo pe mosala Nzambe to bi ke soki mutalonga na musique ya mokili na musique ya Nzambe ayembela toujours kolo. Est-ce que vous avez pensé moko boye pe bande ko ba tala biso kati église mwana Nzambe église Abima esprit de Jésus-Christ orchestre Zébélé, le département et orchestre Zébélé. Donc nous avons collaboré au concert le 4 août. OK. Hein, Oyo. Dans chaque parc. Chaque club. Dans chaque club, dans la ville, pardon. OK. Donc dans chaque club. Hein, et dans bon tu dit là pas. Dans parc, dans chaque club. Dans chaque club. Chaque club hein. Chaque club. OK. Exactement. Chaque club. Ils ont un concert le 4 Oyo. Donc ils ont un concert mon koto bengi ba o baba bato balingi musique quoi ya église chrétienne à partir église à mwana Nzambe parce que ba invité ba Roselle Belé ils ont 4 église à mwana Nzambe ya Bima. Donc ça veut dire ba département Zébélé on a koyemba on a kosala disque à condition kolo apesa nzela et pas muumbu ne ya liboso chef spirituel apôtre Bolia Emmanuel so ka pesi nzela et bien ce ko na Bima mon frère Ivo comme moi au mona ki ba bon chanteur. Bon, donc tu baza génie kuna baza o ngana bana ko ebate me baza ko pe ba oyemba mais pour na ko annoncer tu sape ba disque belé à église Abima bazali soki ko la pesi mokumba wana nako tika moto toza déjà na moko ucho Bima awa entre 3e na makambu ba to sala makambu ya majabu OK gospel aucho Bima za uti na Bima za 3e OK Abimi na majabu 3e OK voilà. Ça c'est bien. En tout cas, si vous avez un projet, mais quand même, si un projet, na pas chef spirituel, molimo epé sanzela, ceux qui molimo epé sanzela, là, je peux le faire. Voilà, merci. Donc, je vous signale que nous sommes déjà presque à la fin. Et c'était Eric Massoudi. Donc, nous sommes devant un homme dédié, Waza Bongo puissant. Nous avons expérimenté tout cela vraiment. Masakoli nanga et qui est vraiment net sans embâche et qui est net vraiment c'est un homme dédié où tu peux sa confiance tu encourager plus à Kenda Liboso à salir Nzambe comme il faut pour te bien belé ba Kenda Rabazongo qui question mené avant ça mo abongo la motema a commencé à Nzambe ça m'a dit mon sous ils ont dit mon gars on a téléphone nga ils a reconnaissance à ceux qui pardon même na bande ko na yo asala ba mabe oyepe asala mabe balimbisa ye ayemba ki penanti Nzambe na 10000 je crois bien sur na lobby bien batangler ba yebi ba ko jebiso et après mort ne ko ya tout monde appelle papa oui maman abongoli motema apa zongeli susu mama mokili atika biso to sambela mingi pour ndeko na biso Eric Massoudi Nzambe azala na ye pembeni wana a fortifier a pesa susu makasi ya kosalela ene elanga na ye en tout cas l'homme de Dieu comme na suka numéro de téléphone prière pour la mandeko bazala makamsongolo pakala et ezala malamu mingi nazalaki maladi yobikisi ngai yawe ngai nazongisi se matondi kumbama na yo yawe ngana bandaki kobela ivona obikisi ngai yawe ngana zongisi se matondi kumbama na yo yawe yawe nani akokani na yo nangolu pe na boboto mosusu lokola yo ivazali te pa dundundundi yoka siko monga na bakisaki plus jamais na vie nanga na kokite ko fuka mela bikeko na motema nanga plus jamais na kokite ezali yo Yesu Masia o Emmanuel mwana na Nzambe Manuel yasuka pangusa maya miso oya miso nanga pangusa bapota nyoso motema nanga Manuel mwana na Nzambe kolomokili Yawe, Yawe katali kambonanga
baini banga. Ah, Yves Kola. Voilà. Mais liboso ofukamela kibanzamba mokili Eric Masudi. Wana c'est le passé déjà. On a promis une nouvelle créature et pas Nzambe. Si tu as pris un aux yeux baptême, Nyonso Akala Eleki, maintenant tu es devenu une nouvelle créature. Voilà.